Bango nde babord eraté, donc baya bato batantôt plutôt. Donc oyo esimbi, bato baoloba makambo wana, oyo esimbi, oyo esimbi te. Donc c'est-à-dire bango nde babangaka, biso tobangela neti makambo ya badisques boye, tobangela yango te, tobangela yango te. Makambo ya baplein, tobangela yango te. Apesi stade oyo eza nango kaka, tosala kaka continuité ya bastade, parce que tobeta yango libanda bamboka, tobeta yango na baCameroun, tobeta yango na baMali, tobeta yango na baAbidjan. Donc voilà, na oyo ngai nazomona, namoni nanga nango motu te ke oyo. Héritier Watana bazalaki pa Papi Mboma dimanche, ajeté bafleurs, tomoni etamboli par-ci par-là. Oui, merci à lui. Oui, tosepeli, c'est bon. Musique faut etambola bongo, mais tolobi eza na moto mosusu akoleka mpe na TV, akumisi yo, mais ere oke na coin moko boye, afini comprendre. Donc c'est-à-dire biso bato bazosala yango sincèrement, merci na bango. Mais ezalaki, eza ke bato oyo bagéraka stade, bagestionnaire ya stade na bato ya Linafoot bayokanaki nanu te. Donc Linafoot asalaki calendrier na ye par rapport à badate na ye. Nayesi te, président ya Linafoot akofanda, abando raisonner susu, afali akobeta le mosusu mpe ayebi ne pe te, aza motu comprendre. Ye asali calendrier na ye. Après bomonaki nyonso lettre oyo bagestionnaire ya stade batindelaki bato ya Linafoot ke à partir ya le 24 puis le 29, stade ezala disponible te mpona baactivité sportive. Donc voilà, dossier déjà ekatanaki. Donc na minute oyo badélocaliser bamatch oyo ekobetama à partir ya le 24 ti le 29, ou soit bareporte yango, soit badélocaliser yango, batia yango na baterrain mosusu. Tosala bacomédie na ye, bino bongi bokomisa ngo lowa réalité. Atika kala. Donc oyo tobeta masolo ya bato baosala musique, bato baosala valeur ya musique congolaise. Studio quand même, Tino Loso moto apréparé vraiment single oye, toye, totie yo obenge comédien. Tozela, toyoka ti toyebi combien de studio bakota oyo toyokaka pe te. Donc toyebi te banzembo yango esukaka solo na bapale na bango. Nous, on parle de la musique vraie, tolobela ku te makambo te nani oyo aosala boye, rien. Ata topesi ye billet, ata topesi ye billet, obeta nzembo ya Kinshasa te, po aza nango même pas. Wana patron pa Mapasi aza quand même patron. Même pas, ata topesi ye billet. Tosombela mwana ne 400 mètres na Maluku mpo na cadeau anniversaire. Bon, ata asombi billet, aye, akobeta nzembo nini? David Egata, otikinga monzemba papa ye. Omona loka bagrand garçon lokola biso boye, neti yo bondo oza bolave mpena chez bino mpo koyoka nzembo moko. Merci na internautes tout bozolanda biso partout dans le monde à travers Concept Touch TV, la chaîne d'actualité, chaîne na bino bolingaka mingi. Merci na confiance oyo bopesi biso, nde bozocontinue kos'abonner, nde bozopartage bavideo na biso, nde bozoaime yango, ezopesa biso motivation ya kosala bino mosala. Au micro, c'est toujours le vôtre Alex Ngandu, mwana Moluba, le Benjamin de la presse, mwana bamama, autrement dit mwana Nzambe. Merci à celui qui est derrière la caméra, le Viking Vision. Donc babi kala kala trop là, une année de plus, ça s'est fait déjà. Bah, joyeux anniversaire nous d'avance. Un grand merci à toi maman fille, maman Masolo, ya papa Audace Milandou, merci infiniment Patrick Trifazé, courant ya Chine. Gombe na Gombe, 32 ans de pouvoir, mon yaya, big dédicace à toi, Merveille Mapangala, les consolateurs, autrement dit les biteurs de la prolongation, les jeunes boss, les fils du pays, Apa Chamou, et moi, maman Linda depuis Paris, Azota Labiso, Olivier Nzingit, les pauvres de la ville, toujours à la recherche du trésor. Sans oublier mon papa, l'ingénieur Dominique Yalanda depuis Luanda, Hollande. Je pense que dans l'introduction de la bataille, vous avez vite compris que je suis avec Gino Lo, soit douceur. Il y a un chanteur, il y a douceur, il crie pas, il vraiment bien, c'est un bon artiste. On a évolué dans un Victime Orchestre, groupe d'accompagnement cher. Il a fallu pour pas King Aigle, on va pas préparer déjà événement monene dans le stade de Martyr le 29 octobre. Actualité obligée à Karatolo Belango. Et voilà pourquoi Alex Ngano Kimi Pendambango. Pembeni na Gino Loso poto solola ndenge nini bango baza na Kin, bango baza libanda, bazo préparer événement ndenge nini. Et puis tokota na ba détails par rapport à ba liaison di oyo tozoyoka yoka biso tout na ba internet, nde tozo na ba internet, nde tomona etambola, nde tosolola na Gino Loso, le Viking, so toi même langage fongolanga la soirée invité na ngai Gino Loso. Bonjour. Ouais, bonjour Alex Ngandou, grand prêtre. Encore tomonani lisusu. Tala kaka oyo eza palais, donc chaîne no na nga namona yango eza palais, oyo eza palais. Heure toza na besoin na nga, je suis là, dispo. Santé ndenge? Santé bien, donc santé kitoko, makambo to ya kitoko. Donc na miso toza na motivation ya kindoko, ya kindoki, pardon, mpo stade wana deja etondaki, etikali kaka bomona. Donc tosepela, donc nga kuna komi presse nde namona le 29 wana nde makambo ezali. Est-ce que langage oyo na tozala na Jonathan Wenze, tozalaki na marche ya bawarrior, babengisaki presse, toyaki, bozala na même langage, stade DG etondaki, bozela kaka le 29 mpo bosepela. Motivation yango, idée yango eza noni? Parce que ebele mpe baoloba, otambola na banzela, omona na baréseaux sociaux ke bosala mpiaka, botondisa stade te. Non, motivation ezali parce que Congolais tout, Africain tout, même bao baza na baEurope, baÉtats-Unis, na baAmérique kuna, baza content na concert wana le 29. Donc c'est à dire bazozela yango. Donc biso moko mpe tovérifie kaka ndenge yo olobi, bajaloux oyo bazoloba wana ke bakosala mpiaka, parce que biso mpe tosalaka sondage, biso mpe totambolaka te, tomona motivation, osentir ke motu nyonso azozela concert le 29. Donc na motu ya motu, ata azolambela bana, ata ake mosala, ayebi ke le 29 eza na événement moko eza na Stade de Martyr, Fally Ipupa va jouer. Donc c'est à dire yango esala biso plaisir, parce que bato bazoloba ekotonda te baza minoritaire, mais bato oyo bayebi ke ekotonda baza. Donc soki na Congo toza 1000 personnes par exemple, donc 998 personnes nde baoloba stade ekotonda, deux personnes wana moto etikali oyo olobi wana. Solo eloko moko olobi, bosalaka sondage, botambola, nayebi te par rapport à sondage nde botambola, parce que babillet ya concert toyebi déjà etekama na bastation Total tout ya ville, tout ya Kinshasa. Est ce que par rapport à ndenge mpe botambola, est ce que babillet ezotekama réellement to eza noka neti kaka kebakeba? Babillet ezotekama. Bon, ngai naza artiste, babillet ezotekama, bato bazosomba. Je pense que oza, yo mpo oza connecté réseaux sociaux, omonaka, osenti ke eza na bato baza déjà na babillet. Plus lelo toza le 6, je pense bazosentir déjà ke moto ti tokóma ba le 20, donc bato bayo basomba billet le 21 mosusu bakokuta yango te. Ah ouais. Bobeta yango sold out nde tomonaka baconcert ebele libanda, bobetaka ba sold out. C'était parce que le 29 wana moto aotekolo billet aza te. Bakoyebisa bino mpena babillet tout déjà esili, babillet esili. Donc c'est à dire faut luka siko une autre moyen ya kokota na stade. Donc na concert moko eza déjà réussi nga mpo na nga, nayebi déjà ke toganye ka nde toyemba: on a gagné, on a gagné, on a gagné, on a gagné, bouge, bouge, le 29 Martyr, voilà. Voilà, il s'appelle bel et bien Gino Loswa, chanteur à douceur. Il est vraiment tozani na plateau, tosolola vraiment par rapport à l'actualité. Totie en pause dans mon Stade du Martyr, on va revenir après. Science fiction bimaki, Gino Loswa, tozwaki vraiment temps okutana te. Et puis boyobimisa seo. Pourquoi kotikela science fiction espace te par rapport ya ntango yango ebimaki, ekoma vraiment na moto ya bato? Et puis votre patron Fally Ipupa, l'artiste ministère, topesi bambote depuis parole, tala biso boye kobimisela bato seyo. Non, baza bana libota moko, comprendre, hein? Mpona faire comprendre mwa moke, donc c'est à dire quoi, eza banzembo eza ya disque moko. Ah, eza banzembo eza ya album Rumba ezoya. Tosalaka yango na contrôle, tobimisaka canne à sucre avant même disque ebima. Ok, donc voilà, c'est la même chose, baza bana ya album moko, tokobwakela bino moko moko, après fe koyamba moko na fin de l'année oyo eza aya topesa bato goût ya goût wana ya makambo baoyo oyoka na stade. Osenti donc motu déjà heure aolongwa na palais, mpo motu na motu ando olongwa na palais, heure aokende stade, alingaki oyoka ana de nzembo ne moko boye oyo asepelaka nango ya Fally Ipupa, ake yoka yango na stade. Motu mosusu mpe anda alongwa palais, alati kitoko, ake yoka kaka science fiction. Bato mosusu mpe na minute oyo sikoyo nde bakomoyoka se oyo bayebi ke nzembo efonaka yoka yango en live na Stade de Martyr, comprendre? Donc c'est à dire eza kaka banzembo ya album moko, tozobimisa yango calmement, calmement. Donc voilà, donc wana bos'inquiéter na bino te, eza nango banzembo tobimisaka kaka bongo, après bozwa siko en gros kala mingi te. Donc voilà. Parce que tomona bandeko ebele na baréseaux sociaux baomakela artiste apere par rapport ya événement, par rapport mpe azomona ye mosusu disque eki kobwa te, yango akomi komibimisela ne bien avant, parce que na grandeur bayebi l'artiste, il faut aréserve no babiloko ne abimisa gros mbala moko kelo bando obwakaka moko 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 bongo, c'est comme si aperdre confiance na ye moko. Non, wana eza na kaka bato oyo bazoloba bongo, baza nde bato ya kobanga. Donc ce sont des hommes qui ont peur, comprendre? Parce que tozongi nsima, so toke même na nini, na Arsenal de Belle Mélodie, omonaka cadenas ebimaka liboso avant disque. Soki toye na Power, tobimisaka Power 001, bang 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 togo togo bang bang, oyebi générique wana ti ebimaka avant disque, mais ezalaki na kati ya Power. Soki toye na Contrôle, tobimisaki Canne à sucre avant album ebima, avant même un mois. C'est pareil. Donc biso totravaillaka bongo, tokochange style te mpo bato moko bazoloba ba n'importe quoi. Est ce que yo Aigle déjà rata? Yebisanga album nini ya Aigle oyo oyebi rata? Le contraire, bango nde babord erate. Donc baya bato batantôt plutôt. Donc oyo esimbi, bato baoloba makambo wana, oyo esimbi, oyo esimbi te. Donc c'est à dire bango nde babangaka, biso tobangelaka neti makambo ya badisque boye, tobangelaka yango te, tobangelaka yango te. Makambo ya baplein, tobangelaka yango te. Apesi stade oyo eza nango kaka, tosala kaka continuité ya bastade, parce que tobetaka yango libanda bamboka, tobetaka yango na baCameroun, tobetaka yango na baMali, tobetaka yango na baAbidjan. Donc voilà, sikoyo ya biso moko obangisanga na ndeni. Donc eza lokola epa bavoisin, biso tout wana l'art. Donc toa quartier moko, biso tout wana babongo, baparent bana balart. Parce que epa bavoisin, so oke kuna olie soso chez bino moko, ozobanga: ah, est ce que epa biso mpe tokolamba soso? Obangisanga chez biso moko, obangisanga. Donc nga mo nayebi palais coin ti coin. Donc mardi wana le 29 eza kobanga nde moto esala bato yango. Moni bato bazoloba ba n'importe quoi, mais le 30 tosolola, le 30 tosolola na bango. Donc ezala mpena mo nde obenga na émission boye na biso, mpe nabengelanga motu tel oyo alobaki boye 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 boye, tia nga na ye siko micro. Yo ozalaka na katikati, otuni nga, otuni ye, otuni ye, otuni nga. Wana siko le 30, après le 29 toanda osala yango bongo. Bandima mpe eleka koya yango nangi naloba, akoya te, akokima, voilà. Voilà, par rapport à événement ndenge ezokende le 30 juin, et pardon, non, bah, le 30 juin, je m'excuse, le 29 octobre, hein, parce que toi déjà, en tout cas, je crois là-bas 22 23 jours pour l'événement ekokisama. Est ce que eza mpe na baorchestre ya Congo oyo ezosoutenir mpe événement oyo boza nango, oyo oyebi? Bon, nakomona boye na miso nano namoni te, mais je sais que motu mpo asoutenir yo, ningi oloba te, fali kaka na TV soit aloba bato bayoka. Eza na bato mosusu mpe bazosoutenir biso de loin, bazali oyo mpe bazosoutenir biso na fond du cœur, bazali. Donc voilà, mais la plupart nazomona kaka bato ebele nde bazobangabanga. Donc voilà, bazobangabanga donc. Wana eza raisonnement bino mobona yango ke bato bazobanga événement na bino, to ndenge bozoimagine oyo eza réalité? Ndenge nga nazomona, yebisaki yo bien, nabi na oyo nga nazomona, namoni nanga nao motu te ke oyo Héritier Watana bazalaki pa Papi Mboma dimanche, ajeté bafleur, tomoni etamboli par-ci par-là. Oui, merci à lui. Oui, tosepeli, c'est bon, musique faut etambola bongo. Mais tolobi eza na moto mosusu akoleka mpe na TV, akumisi yo, mais ere oke na coin moko boye, afini, comprendre? Donc c'est à dire biso bato bazosala yango sincèrement, merci na bango oyo baosala yango mpena, baosoutenir biso, coup de chapeau. Donc esala biso bien. Baoyo mpe baosala yango fond du cœur, esala biso bien. Mais plus oyo ngai nazomona na miso eza bato oyo bazobangabanga, comprendre? Oyo otangi motu moko, mais la majorité nde bazobanga. Mais il y a aussi un artiste musicien bima na Wenge oyo lelo bakomi bawarrior na te, so mpe bino na bamusicien bosurnome ye gouverneur des Warriors, il s'appelle Mignon Abraham. Tomoni mpe azosoutenir concert à 100%. Na Mignon Abraham, mais aza artiste nga makambo bon. Ndenge gouverneur ya bawarrior. Bon, merci mpona poste na nazwi mpo azo soutenir biso. Donc voilà, c'est bien, eza bien. Donc biso nde toza boye na Congo, nayebi te soki makambo wana elekaka kaka na Congo. Ntango artiste alingi asala honneur ya mboka, banani fo bato ya liboso basoutenir moto ya bongo? Fo ezala baartiste ki trop, soki bakomomona ye lokola ye aza faux artiste, bango nde baza bavrai artiste. Nzoka bango bavrai artiste oyo bango bazokanisa wana, il fait rien, basalaka rien. Toza awa, toyaka biso, toya bana Kini. So tolongoli na casquette ya kimusicien, biso mpe toya bana Kini. Neti nga mpe na ne grandi ya Kinshasa, nga nabotami na clinique kinoise, nabotami na Gombe na clinique kinoise, comprendre? Donc na mpe na vrai mwana ya Kinshasa, kosala baaventure te. Ebele mpe bagangaka wana, na misusu olandeli 5 ans na ye azalaka na Bandundu. Ouais, baza ebele, moya kociter bango eza te. Mais mpo na Mignon Abraham, vraiment coup de chapeau. C'est comme ça que faut biso baartiste ya Congo tozalaka, faut tose soutenir. Ekendaka bien, etombolaka mpe valeur ya culture ya mboka, ematisaka mpe lokumu ya mboka, parce que eza musique. Aigle ere azobeta na stade wana, bakolakisa yango monde entier. Bato bakotala artiste congolais atondisi stade ya monene ya 80 000 personnes. Seke bakongo mpena baza na baartiste. Voilà, honneur ya musique ya mboka ekendaka bongo. Parce que oyo azoboya, ngai nabengaka bango baza contre la culture congolaise. Bato tout omoni baotelemela concert, ozala mokolo, ozala mwana moke, camarade, soki ozotelemela concert ya boye, donc oza contre la culture. Donc biso toza na mposa culture na biso ekende. Bavie na biso babetaka bastade, tokosuka kaka na bango te. So tosuki na bango, seke musique congolaise ekititi. C'est-à-dire faut ezala continuité, faut ekende bato nyonso. Ata après Fally Ipupa, il faut bato mosusu mpe baya na nsima babeta bastade wana. Voilà. Voilà, nous continuons toujours avec l'artiste Gino Loswa. Nayebisa bino, aza moko ya bamusicien oyo azo évoluer na kati ya E Victime, groupe d'accompagnement ya Fally Ipupa le King Aigle, oyo déjà le 29 octobre, bamoureux ya bonne musique, bawarrior tout bamotivé, tokoza bon na stade Martyr. Tokotala mamu ndenge koleka, tokotala nde artiste azopromettre biso koretourner stade, tokotala nde makambo vraiment ekoleka na stade Martyr le 29. Mais touta omona après live oyo Fally Ipupa, votre patron, aote kosala avant dernier concert ya États-Unis, juste après live wana, tomoni ba calendrier ya Linafoot ebimi, bamatch eza le 29 octobre. Qu'est-ce qui se passe vraiment? Parce que déranger mpe bato ebele, bato ebele mpe basali longo na bandenge na bango ke non, omoni ke concert oza nango bavanti prévane le 29, match eza kuna na stade Martyr. Nayebi te so bogérer yango ndenge nini. Non, bon, eloko bato faut bacomprendre, Linafoot na stade de Martyr baza deux entreprises différentes, comprendre? Linafoot eza Linafoot, eza ligue nationale. Bango mpe basalaka calendrier na bango. Problème ezalaki eza ke bato oyo bagéraka stade, bagestionnaire ya stade na bato ya Linafoot bayokanaki nanu te. Donc Linafoot asalaki calendrier na ye par rapport à badate na ye. Nayesi te président ya Linafoot akofanda abando raisonner susu afali akobeta le mosusu mpe ayebi ne pe te, aza motu, comprendre? Ye asali calendrier na ye. Mais ye après bomonaki bino nyonso lettre oyo bagestionnaire ya stade batindelaki bato ya Linafoot ke à partir ya le 24 sur le 29, stade ezala disponible te mpona baactivité sportive. Donc voilà, dossier déjà ekatanaki. Donc na minute oyo badélocaliser bamatch oyo ekobetama à partir ya le 24 ti le 29, ou soit bareporte yango, soit badélocaliser yango, batia yango na baterrain mosusu. Donc eza dossier moko déjà esilaki kala. Ezalaki nde problème ya, nakoloba nini, incompréhension entre Linafoot na bagestionnaire ya stade. Makambo wana kuta etali biso te. Biso toza basportif te, biso toza bamusicien. Elengisa bino to bomona ya kala. Pamba, biso deya tosomba stade wana le 24 ti le 29, deya tosomba yango kala. Président Linafoot nde ayebaki te, azalaki diba. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup. Tomonaki artiste ya mboka na biso mpe Selo Scram Poutine, ye mpe atie libaya le 29 octobre na terrain babengo ni na Imika. Donc abi mikolo eza système, otie oyo totie, otie oye toye mpe abie mpe le 29 octobre libaya contre Fally Ipupa King Aigle. Tosala bacomédie na ye, bino bongi bokomisa ngo lowa réalité. Aza musicien quand même. Atika kala. Donc oyo tobeta masolo ya bato baosala musique, bato baosala valeur ya musique congolaise. Studio quand même, Gino Loswa, moto apréparé vraiment single oye toye, totie totie, yo obenge comédien. Tozela toyoka ti toyebi combien de studio bakota. Oyo toyokaka mpe te. Donc toyebi te banzembo yango esukaka soki na bapale na bango. Nous, on parle de la musique vraie. Tolobela kutu te makambo nani oyo aosala boye, rien. Ata topesi ye billet, ata topesi ye billet, obeta nzembo nini ya Kinshasa po aza nango même pas. Wana patron pa Mapasa aza quand même patron. Aza nango même pas. Ata topesi ye billet. Tosombela mwana ne 400 mètres na Maluku mpo na cadeau anniversaire. Bon, ata asombi billet, aye, akobeta nzembo nini? David Egata, otiki nga monzemba papa ye. Omona lokola ba grand garçon lokola biso boye, neti yo bondo oza bolave mpena chez bino mpo koyoka nzembo moko. Totanazi tika Jean-Pi Kabeya. Banzembo ne esila, biso kuna tobandi te. Après bato nyonso babimi, baye na bango na stade. Banzembo ne esila sango ata heure ya ye ezosila wana, biso nanu kutu tobandi te. Wana sikoyo ye bato bakomobima na bango po tokobanda mpe nzela moko, mais ya ye esila na moins de 30 minutes, banzembo evide. Ata na banostalgie ya bagénérique ebele abeta bwaka. Bagénérique abo bino bachaîne swag lokola bino boboke oyokaka bagénérique, ata orchestre nyongo oke oyokaka bagénérique. Baza animateur amuta show mona Wenge mpe quand même. Bon, botiki kaka ndenge alala, mo ndenge alala wana, botiki bolamuse te, tochange lisolo. Sele yo alala. Bon, yo oyebi te, tochange lisolo, botiki kaka na position. Olamusa mwana te, odérange ya odérange baparent mpe balingi balala. Siko so bolamusi mwana, parent olala lisusu te, oyebi ti. So matumbolia sele yo mwana alala, baparent mpe balingi balala. Alala kala moko, donc biso ko tokocomprendre te, mais difanto adaye oyo to azaka en vie, obanda alalaki, aolamuka te. Donc voilà. Balabe mpe tosolola masolo ya musique. Tomonaki l'artiste musicien wasala mpe fierté ya Congo, Ferre Gola, annonçaki concert na Stade de Martyr et du coup tomoni apromettait bamélomane mpe bafan na ye ke 2022 esila te, abeta Stade de Martyr. Après tomoni aye kosala so émission ya reporter yango ekomi mpona 2023. Nayebi te, l'artiste a raisonné bien ndenge apusi date to mwa idée par rapport à ndenge artiste a évolue? Awa makambo na bango, basorganize kaka bien, basorganize bien. Toyebi ke baza baartiste, basalaka mosala bien, basorganize kaka bien. Basala makambo na prestige te, basala makambo mpe na loyenge te, basorganize bien. Wana ya comme conseil ngai napesi bango, donc voilà. Voilà, toke vers la fin ya notre émission. Seo ebimi artistiquement, s'il faut noter par 5, Djino Loso opesa combien? Bon, na ndenge nayokeli yango, nayoki yango déjà deux fois kaka bande ebimi, po ebimi kaka na 12 heures, donc nayoki yango deux fois, c'est bon. Donc yo yebi kaka Aigle erataka te, erataka te na niveau moko. Donc na biso mo tozalaka na ye, me tokomprenaka te, mais ndeni ya biso kaka esimbaka, ya bango ezosimba te. Nga nabi kaka ya bango, yo oza moto ya polémique ya Alex. Nga mpe nalinga nanga moko oyebaka vete ntango biya bango esimba te, fo ebisanga neti ka intel esimba te, mpo nga alobaka. Ya Thomas Lokofi. No disque te esimba te nde. Kasi yo ngi atanga na nga, natangi ti yo ngi natanga nani? Te, bamusicien profane. Bamusicien profane, Bebe Chanda. Abimisa susu te, azonga nciki. Kasi ezosimba te, baza ebele, baza ebele. Tosala na bando otanga liste awa, eza mwa molai quoi, donc tika bango bazalaka bongo. Voilà, merci beaucoup Chilolo Satom. Na suka, bato balandi yo, bakoki oretenir nini na passage na yo? Message noki olance na bato balingaka yo, balingaka Fally, bato tu balingaka la bonne musique, et puis badédicace toka bonne. Ouais, merci beaucoup Alex Ngandu, toujours on est ensemble. Le 29 kaka na kati ya Stade de Martyr, biso tout toya boya soutenir culture congolaise, toya soutenir na biso te, mais culture congolaise esala biso bien. Tokutana na bato tout, bajeune, bamama, bapapa, bana, donc biso tout tozala na Stade de Martyr, boyoka la bonne musique na banzembo. Biso boyoka mpe na banzembo. Apesi na biso jour tokobetaka ya deux générique oyo ezalaka banzembo. Donc boya mpena le 29 octobre. Donc voilà, Move eza déjà na Paris na minute, bao se préparer bakita Kin mpo topréparer sikoyo concert à Stade de Martyr bien. Donc biso tout toza kitokos, donc kaka ndenge omona, donc toza très bien. Bon, soki na kopesa mbote, napesi mbote na ngai epai ya Lionel Jospin Pali, Pascal Diaba. Zakana na kati ya Boston, napesi bino bambote. Napesi lisusu Christian Kilanga, le manager. Donc vie nanga Trésor Finda Makila ba champion, tonton manager Des Lompinga, mon manager privé et en plus international. Nevel Opinga, on est ensemble. Masa nanga Hans Mbumba Kitokos. Napesi mbote na Juju 5e race, Alino Moke, moto mo prêtre hollandais noir, le bon Lutete, le vrai Marseillais. Donc le bon Lutete, le vrai. Napesi mbote na Patrick Trifazé. Nayebi ka yo ozalaka deya côté wana quoi. Patrick Trifazé, napesi yo mbote. Ba warrior tout balingaka Chino Loso. Aminata Makoma l'ivoirienne, napesi yo mbote, napesi mbote na Élégance Kimwa qui déjà na kati ya Paris Kitokos. Napesi mbote na Pachelika Tembo, chaleur à Luanda. Le 29 octobre, stade des Martyrs. Tokutana kuna esala biso bien. Grâce ya Tela Umba, la parisienne. Donc ye azali. Nafundi ebe na pleine émission grâce à komela nga tabenga nga susu tabwakisanga. Wana maman sociale, wana asolaka bien donc azali donc kitoko Raf Ngandu. Hello moi elinga na mutu tomonaki na direct Fally Ipupa alobisaki slogan moko on sait que on dérange mais on n'a pas le choix. Wana ka provocation to eloko nini yango? Kasi yango nayebisi yo te donc ndeza boye yango na ndako yebiso awa naomonaka bato bazobanga banga. Donc, Stade yango mpo nzela boye nango na ndenge ya matumboli ya tomata tokita mpo ba slogan air nyonso oma tozonga boye eh? On dirait eza stade ya provocation. Nayebisaki yo déjà nga naomonaka bato bazobanga banga. Bazobanga banga donc c'est-à-dire on sait qu'on dérange mais choix eza te. Po bozobanga trop. Donc na sur les 30 to retrouver bato mosusu na ba hôpital. Asali pena AVC, mosusu bakoloba lisusu te. Donc voilà. Problème eza nini? Omoni soki motema mabe eleki mingi ke moto yango ozosalelaki motema mabe azo réussir kaka ekomema na liwa soki otubeli te. Donc voilà, yango mona biso le 30 tokuta bato mosusu na ba hôpital. Ok, voilà, merci beaucoup. C'était la Gino Loswa ya F Victime kande na Sebinoru na bisaki bino azali moko ba chanteur ya ba artiste miso azo évoluer na kati ya F Victime groupe cher ya Fally Ipupa King Aigle inda zaki invité. Merci na batutu oyo bazwaki te Rolanda biso bo partager ba vidéo, botika ba commentaire, bo aimer vidéo, bo s'abonner pe sous massivement to suite en tala biso mbala liboso. Merci na Levi King Vision oyo asalaki ki Alex Ngandu mwana ba mama le Benjamin de la presse ensemble na Gino Loswa tokota vraiment na bandako na bino. C'était grâce à Levi King Vision qui est derrière la caméra. Merci infiniment à maman fille, maman Masolo ya papa Audace Milandu. Merci à toi Cynthia Mbombola Kilimanjaro de la presse pour l'assistance. Maman Safilonga, papa Eric Bikembele, là je vois Nancy Dumba la reine de plus 33. Motema nono motemo na maman ba maître mon vieux papi Mwakana la carte qui gagne. Lionel Kasso à mon poto de partout, l'ingénieur Pitun Tsoni na kata Istanbul, l'international de Chims garçon de Lix. Marcel José Mwabana Yale Musoko depuis les États-Unis bazolanda biso. Nathalie Ramazani Mwasi Nzambe maman na Maëla Onia na kata États-Unis, motema président William Ikona azotala biso, maman Janine Kanku na Canada, namoni bongo Henri Bakute GV na kati ya Californie.